Bonjour ou bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle bozolanda biso à travers notre magazine Yoka Base. Eza molobeli na bino le sénateur Marcel, naye lisusu tomeka un peu kosolola na ba information oyo etali mboka na biso comme momesano. À travers notre magazine d'aujourd'hui, tokolobela un peu trois points oyo tomeki un peu koretenir mpona tomeka un peu kopartager na bino ensemble, komeka un peu kosala baanalyse approfondie sur ces trois points. Le premier point, tokolobela pe tokolobela réunion oyo importante le VPM na biso ya défense, mwana mboka Jean-Pierre Bemba, auti kotenir avec les hauts gradés ya armée na biso. Deuxième point, tokolobela toujours la loi Tshiani oyo tozoyoka banungunungu na niveau ya Assemblée nationale kuna avec mwana mboka Mboso Pudia Kwamba. Troisième point, tokoloba déclaration ya ministre des Affaires étrangères Kenya oyo awuti koloba en rapport toujours avec la force ya EAC oyo bazali na kati ya sol congolais. Et tokobakisa quatrième point, ezali démission, non pardon, voyage ya chef d'État Félix Tshisekedi oyo akokende na kati ya Chine na cadre toujours ya coopération entre les deux pays. Sans plus tarder, le premier point nauti koévoquer awa, tomoni ce jeudi, hier, le VPM na biso ya défense, mwana mboka Jean-Pierre Gombo, il a tenu une réunion de sécurité d'urgence oyo ayambaki autour de lui bahaut gradé ya armée na biso, notamment le chef d'état-major mwana mboka Chiwewe Christian Songesha na ba adjoint na ye nyonso, notamment Chiko Chitambwe, général Chibangu et Chibangu et consort. Au cours de cette réunion, ils ont parlé toujours de la situation sécuritaire na présence ya bagroupe régional na mboka na biso oyo bazoposer un peu problème na l'État congolais, parce que le Congo a constaté que ces groupes auxquels le Congo avait invité pour prêter biso main forte pour traquer bagroupe armé, comme si ces forces régionales bakoki kosala jeu ya ennemi ya Kagame. Vous vous souviendrez que na kati ya exécutif ya force régionale, le Rwanda n'est pas sur terrain avec ses forces sur terrain, mais na kati ya exécutif ya fort ya EAC, tomoni la majorité ali bamilitaire rwandais nde baa na kati, bana kati ya secrétariat exécutif wana. Donc c'est eux qui prennent des décisions oyo bazosoumettre yango na bagroupe wana oyo bakosala na kati ya far ya, na kati ya sol ya territoire congolais, parce que tomoni ke ba force régionale baza inefficace sur terrain. Tomoni une certaine léthargie na ngambu na bango, une certaine complicité, parce que on avait décrié ici avec baforce vive na biso, avec le mouvement citoyen ainsi que d'autres sociétés civiles, bayebaki kodécrier quelques actions oyo ezalaki posées avec les forces régionales. Babandaki kokotisa ba mouvement terroriste M23. Soki balongoli teni, babandaki kose camoufler na nsima ya baforce régionale wana, bazokotisa bango mpo bakende kose réorganiser afin ke baya koattaquer encore nos positions ya FARDC. Voilà pourquoi, compte tenu à certaines informations oyo mwana mboka Jean-Pierre Bemba détenir, voilà pourquoi il a eu à convoquer d'urgence une réunion sécuritaire oyo emetaki autour de lui les chefs d'état, les chefs d'état-major général et tous ses adjoints et d'autres services ya sécurité oyo bazalaki autour de lui, bameka un peu koréfléchir sur cette question: comment est-ce que bayi kocontourner plan wana oyo ezali piloté lelo, le plan de Kagame notamment, oyo ezali piloté par la force régionale oyo baosala le jeu ya Kagame? Parce que vous comprendrez que non, cette force, selon baassise oyo ezalaki tenu na Luanda et puis na Kenya, il a été convenu que ces forces régionales qui viendront aider la RDC pour nous mettre en dehors, pour traquer les mouvements terroristes, notamment les M23, les Raids de Tabala, les Mbororo et consorts. Mais arrivés sur le terrain, ils ont changé leur mission en cours, la mission na bango. Or, chose que le Congo estimaki que ezali louche, le peuple congolais moto ko décrier. Yango moni auparavant, le mwana mboka Jean-Pierre Bemba, il a eu à convoquer Les chefs d'état-major oyo bazo composer ces forces régionales mpona koclarifier un peu leur mission sur le sol congolais. Ametaki bango au clair, il avait tiré les choses au clair. Ayebisaki bango que leur mission ezalaki ya kotraquer les groupes armés oyo baosemer terreur na partie est na biso. Mais sur terrain, il faisait autre chose. Tomonaki une certaine complicité na part na bango, babandaki kocollaborer avec les ennemis ya mboka na biso oyo bazali les M23, parce que les M23 s'est retiré de certains territoires oyo ezali conquis entre leurs mains. Mais tomoni baokende se réorganiser, parce que lelo tomonaki cette force s'est opposée na kokota ya FARDC na baterritoire oyo ezalaki conquis par les M23. Voilà pourquoi l'État congolais ayebaki koexercer pression à ces forces régionales. Tomonaki à la fin ya semaine dernière, tomonaki le FARDC ekotaki na kati ya Bunagana à l'acclamation oyo tomonaki, avec l'acclamation ya peuple congolais. Basepelaki na kokota ya FARDC na kati ya Bunagana et l'État congolais a compris que la force régionale ezojouer franc jeu te, comme si baza en connivence avec baennemi ya mboka na biso oyo ezali M23. Soki déjà sur terrain le Congo esopposaki na koya ya force ya Rwanda sur terrain, parce que le Rwanda est partie prenante na kati ya conflit oyo, parce que le Rwanda, bango nde bazali à la base ya déstabilisation ya partie est ya mboka na biso. Mais de l'autre côté, baye kocontourner Congo. Rwanda aza sur terrain te, mais na kati ya secrétariat exécutif tomonaki bamilitaire rwandais baa na kati, bazopesa mpe ba, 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 avis na bango par rapport ya guerre oyo. Comment est-ce que Rwanda kozala juge et partie pendant que c'est lui qui est le principal agresseur ya mboka na biso, pendant que comme le Congo avait refusé l'entrée ya batroupe rwandaise na kati ya mboka na biso? Maintenant bakoki kojouer na niveau ya secrétariat exécutif mpona kopesaka baordre na commandant ya force régionale wana mpona aappliquer oyo ezali plan na bango ya Barwanda. Heureusement que le Congo ezalaki un peu prudent, baautorité congolaise militaire bazalaki un peu prudent. Voilà pourquoi badénichaki complot wana. Yango amoni Bemba convokaki bango mpona koclarifier leur mission. Leur mission ezalaki ya kotraquer bagroupe armé, no ya kozala force moko d'observation de plus pendant que nous avons la MONUSCO sur notre sol. Voilà, aujourd'hui leur complot a été étalé au grand jour. Voilà pourquoi le VPM a convoqué d'urgence cette réunion pour essayer kopesa badirective mosusu ya sika, pour essayer un peu de contourner ces plans oyo ezali piloté par ces forces régionales na kati ya mboka na biso. Touti oloba awa, tomoni déclaration ya ministre ya Affaires étrangères Kenya oyo azosenga na gouvernement congolais ayeba konégocier avec le mouvement rebelle, le mouvement terroriste M23, pendant que notre chef de l'État, mwana mboka Félix Tshisekedi, auti korépondre à cette question au cours d'un point de presse qu'il avait tenu avec le président suisse. Alobaki clair, il n'y aura plus une quelconque négociation avec les groupes armés M23. Mais comment ce ministre des Affaires étrangères kenyan aya koloba ke azosenga na baautorité congolaise banégocier avec les M23? Vous comprendrez que le complot étant international, comme nous avons toujours dit, toujours bato wana bazoluka kosuki korelayer message ya bamaître na bango ezali baoccidentaux, ya kocontraindre le Congo à négocier toujours avec le mouvement M23, chose que le Congo avait catégoriquement refusé. Vous vous souviendrez que au niveau du Parlement et Assemblée nationale, une loi a été votée. Il n'y aura plus question à mixage, il n'y aura plus question à brassage au sein de l'armée na biso, il y a des forces négatives oyo ezali ya M23. Mais boni boni, ce ministre des Affaires étrangères Kenya azosenga na gouvernement congolais ayeba konégocier avec le mouvement terroriste M23, oyo Parlement congolais, oyo Assemblée nationale esi evoté baloi de ne plus les intégrer au sein de l'armée? Bon, comprendre que non, tout ça ezali toujours, toyebisaki bino, complot wana oyo eza mis à nu au grand jour par la diplomatie ya Félix Tshisekedi oyo amettre bango dos au mur. Maintenant leur parrain basi babimi na mpwasa, bakomi kotinda maintenant bana bitinda na bango oyo eza bapays limitrophe na biso mpo barelayer oyo ezali plan na bango ya kobalkaniser Congo. Voilà pourquoi biso tozosenga na bacongolais nyonso dans l'ensemble to se ranger derrière notre chef de l'État, parce que complot oyo Esi ebimi polele par la déclaration ya Kagame. Oyalaki récemment, Kagame asali déclaration awa, prétexte balibi nyonso ayaki na yango, comme quoi bazodéfendre la minorité, comme quoi les M23 eza bamouvement ya Congo. Lelo oyo Kagame abimi na kati ya carcan bandaki kobatama. Il a dit ça au grand public que les bazo réclamer une partie ya mabele na bango na kati ya Congo. Lelo oyo omoni le masque etombe. Lelo Kagame qui est dans le tourment, il a perdu le pédale, abimisi la vraie raison ya agression rwandaise na kati ya mboka na biso. Voilà, lelo bacongolais bacomprendre que non, Félix a raison de par sa diplomatie. Lelo abimisi Kagame polele. Tout ce qui se disait tout bas, Kagame ye moko abimisi yango au grand jour. Lelo oyo même bato bandeki kosoutenir ye bacomprendre que Kagame arenverser cope na bango. Lelo tout Congolais ayebi ke le Rwanda ezo agressé Congo mpona koréclamer une partie ya mabele oyo ezalaki conclu na bacomplot na bango basalaki par les grandes puissances, oyo eza piloté par le Rwanda. Voilà pourquoi lelo ce complot a été mis à nu. Tout Congolais maintenant, même bango bazalaki na opposition, va se ranger maintenant derrière le chef de l'État pour faire face à ce complot international oyo Kagame ye moko alobi yango de sa propre bouche ke bazo réclamer une partie ya mabele. Ntango toyebisaka bino autrefois, ce complot date de plus de 5 décennies, oyo ezalaki piloté par les grandes puissances représentées, les États-Unis représentés par Bill Clinton, l'Allemagne a été représentée par Helmut Kohl, la France a été représentée par François Mitterrand, la Belgique a été représentée par le roi belge et son premier ministre, la Grande-Bretagne par Madame Thatcher. Lelo complot wana, lelo Kagame ye moko alobi yango de sa propre bouche. Mutu moko aforcé Kagame te. Cela veut dire que Kagame akomi na suka, parce qu'ils ont tenté par tous les moyens ya kodépeupler certains territoires congolais mpona kopeupler yango avec les Rwandais. Cela n'a pas tenu. Ils ont essayé d'exterminer la population à Est, pensant que bakosila baautochtone pour déverser les Rwandais. Cela n'a pas marché. Lelo oyo abimi polele, parce que toute leur stratégie oyo ezalaki mise en place ont échoué par la diplomatie ya mwana mboka Félix Tshisekedi. Voilà pourquoi tosenga na bacongolais tolamuka, totelema, parce que complot wana lelo ekomi na phase nango ya suka. Complot wana ekomi na phase ya suka. Yango bakomi kotenir toujours ke Tshisekedi anégocie na bango mpona kozwa en charge oyo ezali cahier de charge ya M23, kointégrer bango au sein de l'armée, kosala mixage na brassage oyo ezalaki base ya infiltration ya armée rwandaise na kati ya mboka na biso. Tokolobela su par rapport ya force régionale na biso oyo tozo regretter comportement na bango. Toyebisaki bino autrefois que non, cette force régionale est complice na kati ya mboka na biso. Bayaki awa mpona komatérialiser plan ya Rwanda na ya bagrande puissance ya kobalkaniser Congo, parce que première phase na bango échouaki. Bamekaki yango ya kobundisa biso par l'entremise ya bamouvement terroriste M23 et consort. Parce que Tshisekedi, ayant compris ce jeu, il avait mis en condition notre armée, il avait mis les moyens, il a formé l'armée, il a réformé l'armée. Voilà pourquoi Rwanda akutanaki na résistance moko farouche sur terrain. Les FARDC ont eu à malmener ces mouvements terroristes. Maintenant, phase wana comme baéchoué, bali bapasser na deuxième phase oyo ezali bamouvement, baforce régionale et faciliter bango tâche ya koreconquérir d'autres territoires et bakweyisa Goma mpo bacontraindre le chef de l'État à négocier avec ces mouvements. Voilà pourquoi maintenant cette stratégie aussi a été décelée par les Congolais, par nos FARDC. Voilà pourquoi les FARDC batenaki toujours ya kokota na baterritoire nyonso oyo ezalaki conquis par les M23, oyo la force régionale ebandaki koboya présence ya M23 comme a été demandé par le mouvement terroriste M23. Et ce plan aussi est voué à l'échec, parce que les Congolais ont compris encore ces plans. Voilà pourquoi lelo omoni général wana, Jeff wana ya Kenya, il vient de démissionner, parce qu'ils ont compris que leur plan a échoué. Selon lui, il a déposé sa lettre de démission par rapport à la menace et intimidation oyo azo subi à l'endroit des inconnus. Mais moi, je pense qu'il y a faux fuyant. La vraie raison, parce que les Congolais ont compris, ont compris bamanœuvre nyonso. oyo ezalaki piloté par lui comme le chef d'état-major ya baforce régionale na kati ya mboka na biso. Leur plan a été déniché, a été décelé par les Congolais. Voilà pourquoi il a abwaki tablier, a démissionné, parce que leur plan a échoué. Voilà pourquoi les autres osenga bacongolais tout va se mettre derrière notre chef de l'État pour nous mettre fin à cette complot, à ce complot, pardon, oyo ezali déjà en gestation par les ennemis ya mboka na biso. Par rapport à la loi Tshiani na oloba awa, bon, comprendre que la loi Tshiani a été déjà classée na session ya mars awa, mais tozoyoka banungunungu après passage ya badiplomate oyo bakenda kokutana na mwana mboka Mboso. Mboso veut maintenant kodéclasser cette loi. Soki l'information wana s'avère vrai, en tout cas nous mettons en garde Mboso Kudiakwanga. Le Congo n'est pas une propriété privée à ba grande puissance wana. Le Congo, c'est un État souverain. Le Congo n'a pas le droit ya kozwa badictat extérieur. Je pense que cette loi, cette fameuse loi, ezali na bamboka nyonso dans le monde entier. Na Tunisie, cette loi eke plus loin même, koloba ke hormis kozala de père et de mère tunisien, il faut être musulman, il faudra que ta femme soit aussi musulmane. Et pourquoi cette loi ne fait pas un problème na niveau ya Tunisie? Cette loi, na kati ya Zambie, elobi que pour être candidat président na Zambie, il faut être de père et de mère zambien. Boni boni badiplomate wana bakendaki na Zambie te? Boni boni baambassadeur wana bakendaki na Tunisie te, na Algérie te, na Mali te, mais toujours na Congo? Wana ezolakisa faiblesse ya baautorité congolaise. Le Congo n'est pas un dépotoir, le Congo n'est pas non plus une poubelle oyo bakoimpose biso baétranger. À cause ya même politique wana, balingi baimpose biso awa baMwangachuchu comme bachef de l'État. À cause ya même politique wana oyo le chef de l'État avait décrié face aux diplomates na 2022, ayebisi bango clair: ce complot a pour mission de piller nos richesses et d'exercer l'hégémonie rwandaise na kati ya Congo, la domination rwandaise na kati ya Congo. C'est ça ce qui est à la base ya complot wana. Pour exercer cette influence na Congo, il faudrait maintenant nous imposer un Rwandais au sommet de l'État. Voilà pourquoi Mwangachuchu, le Rwandais, azwaki ba ambition démesurée ya kodiriger Congo. Voilà pourquoi Moïse Katumbi, étranger qu'il est, azwi ba ambition démesurée ya kodiriger Congo, à cause ya naïveté oyo mwana mboka Mboso aolinga faire montre aujourd'hui. En tout cas, nous nous mettons en garde. Cette loi devait passer parce que cette loi est salvatrice pour verrouiller la fonction à chef de l'État. Cette loi est salvatrice pour mettre fin à l'infiltration rwandaise na kati ya mboka na biso. Comment est-ce que tout le monde, même bacatholique, bazotelema une loi qui est salvatrice? Voilà pourquoi toyebisaki bino, bacatholique wana, bango nde bayela biso évangile na mboka oyo, conduit par les Belges, mpona kolalisa toujours avec une évangile taillé sur mesure mpona kolalisa bapeuple congolais. Il revient maintenant aussi, elle revient aussi aujourd'hui avec leur complicité ya kotelemela loi wana. Pourquoi? Parce que loi wana eza en désavantage na bamaître na bango oyo baza baeuropéen. Mais nous leur mettons en garde: le Congo n'est pas l'Église catholique, le Congo n'appartient pas à l'Église catholique. Le Congo, c'est un État laïque oyo toza na huit confessions religieuses. Ce n'est pas aux catholiques de nous imposer la volonté de leurs maîtres qui sont les Européens. Nous demandons à nos députés, toyebi ke mbongo ezotambola, bacommerçant babimisi mbongo, bamillion badollar mpo bacorrompre certains députés. Toyebi yango, nous sommes suffisamment informés sur ça. Voilà pourquoi nous mettons en garde et ces députés et le président Mboso. Soki basali baaventure, bango nde bakozala baresponsable ya oyo koya na mboka oyo, parce que nous ne pouvons pas continuer à chaque fois kosubir influence ya baétranger na kati ya mboka oyo. Oyo basi bapiller mboka oyo ekoki, parce que ezalaki na complot na bango ya koimpose biso les étrangers. Lelo oyo tozwi un vrai Congolais de père et de mère, bamoni ke baintérêt na bango eza susu garanti te, babandi koluka koimpose biso baétranger par la voie ya baélection. Tolobi pas question. Le Congo, c'est un État souverain. Cette fois-ci, les Congolais bakose laisser faire lisusu te, aucun étranger. Si hier tofingamaki Mpo na kondima baétranger badirige biso, lobi tokondima yango lisusu te. Le Congo n'est pas un dépotoir non peu de mer. Soki adirige Congo, baintérêt na bango kozala menacé. Voilà pourquoi, dans leur stratégie, il faut baimposer biso toujours baétranger, comme baimposer biso par le passé un étranger oyo baya na baboti ya mbula na mboka oyo adirigea Congo. C'est une insulte au grand Congo ya kondima baétranger badirige biso. Cette fois-ci, tokopermettre yango te. Voilà pourquoi tosenga mwana mboka Mboso, oza na avenir ya Congo na maboko na yo. Soki okose laisser faire à cause ya baintérêt na yo, soki okose laisser faire à cause ya pression, yebaki les Congo, les Congolais bakotenir yo à l'œil. Tokopermettre bêtise wana ata mokolo moko te na kati ya mboka oyo, ke baétranger badirige su mboka oyo. Soki na Banque centrale, na Banque centrale na biso, pour être gouverneur, il faut être Congolais de père et de mère, à combien plus forte raison pour être chef de l'État? On essaie un peu de réfléchir. Soki na Banque centrale na biso, pour être gouverneur, il faut être Congolais de père et de mère, à combien plus forte raison pour être chef de l'État? La fonction de chef de l'État est sacrée. Bakoki kopesa yango na baétranger te, comme ça s'est fait ailleurs. Pourquoi seulement au Congo badiplomate wana bazwa mbango? Parce que bacomprendre que les Congolais sont naïfs quelque part, sont naïfs. Voilà pourquoi tosenga Mboso, avenir ya mboka oyo, destin ya mboka oyo eza na maboko na yo. Soki ose laisser faire, tu te fais corrompre par ces impérialistes, okozala responsable ya oyo koya na kati ya mboka oyo, parce que les Congolais bakopardonne ata mokolo moko te. Parce que nous voulons cette fois-ci kozwa badécision oyo ekosauve mboka oyo. Il faut baloi moko salvatrice oyo ekosauve mboka oyo pour que babêtise oyo ezonga lisusu te. Cette loi a été votée le 2 février 1984 dans ce pays. Pourquoi l'Église catholique eloba te eza discriminatoire en son temps? Pourquoi seulement aujourd'hui? Et pour quelle intention balongolaki yango na Sun City? Au profit de qui? Alors nous vous demandons, cher président Mboso, yeba ke destin ya mboka oyo eza na maboko na yo na badéputé na yo. Soki bosali aventure lokola mbongo ezotambola déjà, bokozala baresponsable ya oyo koya na kati ya mboka oyo, parce que les Congolais bakopardonnaka bino ata moke te, na bagénération na bino future bakopardonne bino te. Cette loi doit passer, parce que cette loi est salvatrice pour notre pays, parce que le pays a connu beaucoup de vagues d'infiltration à cause ya eloko oyo ya kotika fonction chef d'État passoire à n'importe qui. Tokende kozwa baétranger qui ne savait rien, qui ne connaissait rien, badirige biso, baya na baboti ya mbula na kati ya mboka oyo. Cette fois-ci, tokopermettre eloko wana te. Voilà pourquoi nous mettons en garde tous ces députés corrompus oyo bakoki kozwa mbongo euti quelque part, toyebi. Tomettre bino en garde. Cette loi doit passer, parce que tout Congolais de père et de mère azozela bovote loi wana pour verrouiller la fonction chef de l'État, parce que notre pays a été infiltré au plus haut sommet, dans toutes les institutions. Moko eza infiltré. Alors, pour mettre fin à cette infiltration, ezosenga bino badéputé bovote cette loi salvatrice ya Tshiani pour verrouiller la fonction chef de l'État. Voilà pourquoi tozali topartage bino mwa ndambo oyo, bana mboka. Du reste, touti oyebisa bino awa que notre chef de l'État akosala voyage moko na Chine na cadre toujours ya coopération. Boyebi ke lelo oyo Chine azali partenaire moko monene économique na monde entier. Alors tu ne peux pas s'en passer na Chine. Lelo yango mingi, lelo la Chine a comprendre que non, il a besoin de la RDC. Yango ayaki kosolliciter notre chef de l'État akende kokutana na chef de l'État Chine, ya Chine oyo auti ozala mpe élu récemment ici. Bakokende kuna na cadre toujours ya coopération bilatérale entre les États. Le Congo aussi ekotya, ekobrandir bapotentialité na ye. Le Congo mpe azala na besoin ya Chine pour que ensemble tomeka mpe kodévelopper baéconomie ya deux pays, parce que le chef de l'État a été clair: le Congo n'est plus monopole ya pays moko kingani. Le Congo aujourd'hui est libre de collaborer avec tout le monde. Voilà pourquoi il a ouvert les portes à tous les pays oyo Congo ekobénéficier un plus, oyo mpe akobénéficier un plus na Congo. Voilà pourquoi lelo coopération ya chef de l'État eza basée sur la stratégie ya gagnant-gagnant. Oyo alingi Congo aye, Congo mpe aza na besoin ya bapays extérieur, ya bapays comme la Chine, parce que aujourd'hui la Chine est la première puissance économique mondiale. Donc le Congo jamais ne peut s'en passer na Chine soki alingi développement na ye. Voilà pourquoi le chef a tenu ya kokende kokutana na ba autorités chinoises pour essayer mpe les deux pays ba traiter ba coopération na cadre ya coopération bilatérale ya économie entre les deux pays et koprofiter na deux pays. Voilà pourquoi na mois de mai awa notre chef de l'État est entendu na Chine avec le président chinois. Merci bana mboka, ezalaki wa bino mwana mboka le sénateur Marcel par rapport ya Union sacrée. Boyebi ke Union sacrée lelo ezalaki d'abord informel, lelo bayebi koformaliser makambo. Lobi déjà, samedi le 29 avril, ekozala cérémonie moko na kati ya Stade de Martyr, sortie officielle ya Union sacrée comme une plateforme électorale oyo ekosoutenir chef de l'État pour abriguer deuxième mandat na ye. Voilà pourquoi tosenga tout Congolais akende korejoindre camp ya patrie. Camp ya patrie ezali Union sacrée. Tozali na camp ya baennemi ya mboka oyo esalamaki na Lubumbashi, na Katanga, na camp ya patrie oyo ezali Union sacrée. Voilà pourquoi nous demandons à tout Congolais de père et de mère oyo azali na souci ya mboka na ye à répondre lobi présent na manifestation ya monene oyo ekosalama na Stade de Martyr, na sortie officielle ya plateforme ya Union sacrée de la nation oyo ezosoutenir mwana mboka Félix Tshisekedi mpona abriguer deuxième mandat na ye. Biso basénateur déjà tokozala wana déjà le matin avec toute la délégation na bamembre nyonso ya basénateur debout. Tokozala wana présent, bokomona visibilité ya basénateur debout. Tokoya wana na mobondo mpona kosoutenir plateforme wana Union sacrée oyo eza derrière chef de l'État mpona kopesa ye deuxième mandat na 2023. Ezalaki ya bino molobeli na bino, le président Marcel. Mon numéro, c'est le plus 243 81 52 99 123, plus 243 81 52 99 123. Tokutani lobi na Stade de Martyr. Bye bye.